Bonjour. Mbote mingi na bino nyoso tuba bolinga mama ili ani tuna pesi bino ba mbote. Ba ebwe ma vie puis moko wazi ma est-ce que vous allez bien? Boni bino bande kodanga est-ce que boza malamu? Lelo toza déjà samedi. Tongo na bino etani ndenge nini? Ba bino mama ili ani tout ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Tongo ya mama ili ani tout etani vraiment malamu na kima nyoso. Nzambe ya mama ala musibiso na makasi. Bongo bino pe bande kodanga côté bolala ki bolamuki ndenge nini bokomela komela nga ba commentaire na yeba ke bandeko na nga pe baza malamu na linga mi ko yeba ke ba yeba ngai ba yeba linga kanga baza malamu esala nga toujours esengo plaisir ya to ndenge ba bakana lopoto plaisir ha yango wana voilà na tongo ya lelo na yin ko solo na bino mwa muke to solo mwa ndambo bomoni mo ndenge bimi moi oh ndenge bimi boye et bimi pona mutu nyonso tu ekela mwa nzambe nyonso ndenge nzambe angengisi moi moi bimi pona mutu nyonso ndenge moko pe soki mbula ebeti ebetaka pona mutu nyonso eponaka batu te ke yo matanga mbule kotangela yo yo ekotangela yo te nzambe apelisaka moi pona batu nyonso abetaka pe mbula pona batu nyonso. Eloko na kosoana bino lelo ezali na ndeko moko ya mwasi nde apesi ngai lisolo oyo na betela bino bandeko mpona bolanda boyoka po alobiki mameli ya nitu bato balandako baza bato penza ya solo solo bato balandaka yo bazaka vuma très attentif boka makambo oyo yo olobaka yango na lisolo na nga epai na yo maman Eliane Nitu notre deuxième maman. Voilà lisolo ya ndeko na biso ezali bitumba ya famille. Sona lobi bitumba ya famille boyebi ke na ba famille ndenge tozalaka mutabota makaye moko zape na bato mosusu ba fi nik ba fi sinik bazali moko ndota na baboti na bango babota mi bazana bandeko bazali ebele. Et alors oyo bitumba ya famille ezali bitumba ya mwana mama kulutu na mwana ya mama liki. Bitumba oyo mwana ya mama kulutu na mwana ya mama liki bitumba oyo etali famille mibale bato oyo babimi na koko moko mwana mama kulutu na mwana mama leki bango nde tokolobela lelo bitumba oyo tozolobela eza bitumba na bango. Bitumba na bango ezali ndenge nini? Oyo abengi ngai ye abotami na mama leki yaya na ye mwasi oyo bazosala na ye bitumba ye abotami na mama kulutu bitumba na bango ezali boye yaya oyo abotama na mama kulutu bango libota na bango ezalaki bien bazalaki na bozwi koleka ba oyo babotami na mama leki. Mama na bango azalaki na bozwi, papa na bango pe azalaki na bozwi, ce qui fait que batindaki bango na poto, batindi bana na bango na poto boyebika mabota ndenge ezalaka, batindi bana na bango na poto. Libota oyo ya mama leki ezalaki libota oyo ya pasi lelo bolie lobi bolie mwa ndambu boyebi te vi ekosourire bino ndenge nini elobi boyebi eza na bafamu mosusu eva kaka nespoir lespoir fait vivre bato bazwi eva kaka nespoir ya de lespoir tatatata cette nation bénie bato baevaka na c'est encore possible la grâce est disponible même quand c'est pénible. Rien n'est impossible, il y a des espoirs. Pour comprendre, toi, on a tant de fois que tu as fait mal à la mouté. Ndeko oyo, baba ndeko vivre pas na mboka la ndenge ya espoir. Boyebi keza na mabota mususu. Mama leki mama kulutu me bazara na bango na boyo kanite. Bazo vivre na ba guerre d'esprit moko ba guerre froide. Ba guerre d'esprit moko bo ezara na kati ya mabota boyebi. Ndenge tozalaka biso ba africain. Ba guerre d'esprit za ngaka to mona bana mama kulutu o bana mama leki biso mtu tozana bozu bango bazana bozu te ezanga kate na kati ba famille makamone ezalaka yo makamone ko ya kati na bana tant bozo kola bozo mona ki ba mama bazuki deja na ba guerre ba famille yoso tout te ba famille mususu ezali ke ba vivaka na bango bien bana mama kulutu bana mama leki ba vivaka kitoko sans problème soki bazana ensemble ba te ko botem na mama kulutu botem na mama leki yeba ke ba parents na bango ba veki bien mais ceux qui sont déjà na ba parents bazaka déjà na ba guerre na bango ba guerre wana landa kati bana ndeko a moi ça le na ngabo maman il y a nitu ya na ngai obote mina mama kulutu oyo bango ba ke na libota na bango ya bien
baya poto misatu biso oto kena libota ya il y a de l'espoir, c'est encore possible na libota na ngai moto poto azala kite espoir, l'espoir fait vivre na ki kozwa ngolu mama ni tunazu mobali mobali ya meminga na poto comme mobali ya meminga na poto mama elia ni tunga pe na sali effort na bendi pende kona nga moko pe ya mwasi aye poto toto komi mibale bango kuna ba benda ni lisusu ba komi 6 biso toza na biso kaka mibale. Alors, qu'est-ce qui s'est passé dans le cas de moi? Le cas de la côte qui est à Porto, maman, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a déjà un peu de temps, il y a déjà un peu de temps, il y a un peu de temps, 18h, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de 4h, mais il y a un peu de bana bakotu ta batokotu ta tolo bazaka bana babota meki a mesoko yaki o mateka avion yaki kaka koya mama elia nitu tangu na ina kuti yaya sana pototi yaya ngona kuti na poto na kanisa ki yaya ko yamanga bien oui dans un premier temps yaya minga mwa malamu ndenge zala kaka kabelinga mwa ilamba kabelinga mwa fantasy ndenge na epoto ndenge kaka ba onso tu ba tapoto ba salaka ndenge pe biso ba oyo pe to komi ko sala pe na bato oyo ba epesika na poto to landika bizalelia o ba yaka kala biso pe to komi ko sala ndenge wana mama nitu yana nga wana nakuta ye azala ka mosi ya mombongo ateka kateka ka biloko aza mosi ya mombongo asaka ba mombongo na ye nga pe na ye poto ina ne deza 3 ans na lobi ke na bengse ki pe o yanga ndeko ndiko na nga pa mosi a ye poto kovanda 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 yaya oyo abandiko kota na kati ya belle famille na kati ya famille quoi ala kisinga neti ya lingi ngai ndenge na ye oui au début tozaki na biso bien ozomona ki oui to na biso bandeko toza na biso malamu ya ya kananda kunanga na kenda kananda kuna ye ya ya siko nda kuna ye na kenda kapenza mingi mingi te ya enda tambolaka yenda tambola ko tambola banda ku ko tambola awa kende awa zonga awa nda kune penza vanda kango penza mingi te ye penza mto vanda na nda kute ye kenda kanda kune ka pona kolala pona nini mombongo akobima banda tongo tibutu tanga kobima wana bimio ka olambi nini yo Yoko na lambi bwe, nazo ya kuzwa. Biloko kulia, na kulamba pe, na kuzwa biloko, na kubombe la ye, soka ye, na pesi ye, donc c'était dans ses habitudes. Loko la yaza mutunga ye, na kuti na poto, aza yaya. Nazo pese toujours respect na ya ki yaya. Malgré nenge to kola ka mwa ba guerre d'esprit na ba mama nenge zalaki, epui bango nenge ba ya poto, biso nenge to tikala, biso ba tapasi, bwe na bwe tout ça. Vraiment guerre d'esprit na katia libota, ezaki vraiment makasi mama nitu. Nga na bengi sipe ndeko na ngai, toko mi biso pe mi bale na satache plus na ndeko na ngai. Yaya oyo, makambo to solo la kanenge za laka, batu bozo solo la poko tonga ezanga kate, so boko le sika moko. Mwako tonga famiye zanga kanangote za laka nango, boko tonga mwana noko, boko tonga mwana mama kulutu, boko tonga mwana tata mwasi, eza laka nango ndenge wana bandeko. Boko na mnoko tonga, tongi mwana tata kumwa eza laka nakata mabota, ye kutuboye, ye kutuboye, ye kutuboye. Sikoyo ndenge to bandeli ko so na ya nanga oya mwasi waza mwana mama kulutu na ngai grande sœur. Grande sœur onzo kande aza epanza makita nga na yeba ki vraiment comportement ya grande sœur penza te parce que tant on to kola ki bango bazaki promotion baza ba yaya nga na ndeko na ya katikati ndeto zaki mwa ko kanga mama kasi par rapport na ye. Mwana ya mama na nga aye. Oui, to tonga kanenge za ko tonga pe mwana mama na yo. Yaya oyo abandi kopanza ngai na mwana mama na ngai. Mwana mwana mama na ngai kina ndaku na ngato vanda ki. Nakacha ndaku mama nitu. boli mbisa ngai. Ya normal. Mwa kwe tenye yifu na hoka ngangote ya. Ya kuma niti sira naona bile ki makladi ya kati. Pardon bad. Alobi. Mwama solende to sara famia omoni yebo. Omoni yebo siko. Leki yo ngana bengi seki mwana mama na ngai. Yaya nanga oyo abandi kocha sungi sungi entre biso mi bale. Nga sanki na yeba na yebite. Yaya bandi molimo wa destruction. Yaya bandi sungi sungi. Azo uchaba sungi sungi. Koyo, mwana mama nenga ya kibo nepsi nga bi mwana mama anga. Bavya o kendo kovanda na wabafuwayi, eza bavi mwako wapasi. Na lingo kendo vanda na fuwayete. Biso foto vanda kana ndako a nenge tozali. Oza na chambre na yo, toza na za ndako de chambre salon. To vanda, chambre oza ya mwana, yoko bandu vanda kana mwana ti mkolo kozwa vi. Tango uzo oya yeye sika ndo kusala nini okobima okokiende. Na PCP buku na ngai banda kusala nini banda kukiende musala. Ndo kwa bandi pe kukiende musala zo sala. Me, oyebi kito komportema moko temu. Toko kosa la mwana mama no bobota ya mine baba bota ka mwana bota ka motema te. Oyebi te mwana mama na oye akanisala kayo nini nakati ya motema na ye.
ngai nazaki na barrière pensée te pour na ndeko na ngai to boy na boy mais yaya oyo grande sœur moi na mama kulutu na biso abanda koyebisa ndeko na nga makambo ya mabe na ototonga na ototonga te na lokuta abakisi abakisi lié sikoyo leki na nga azali bato yo balobaka mingi te bato bazaka kanda bato musu bana vivaka bato kanda alobaka mingi te azobomba kama makambo na motema wa saka action mama ni tutola mwika na tongo nala mwaka na tongo moko boye na koti na chambre na koti mwana mama azate ngala bika bota musu abimika kana biloko na yenyo sotu ezate akomelinga alobi na ngai soki na yebaki na ngaki na tika na kishasa lokola yo osu etale ngai poto mobimba tikala nga na kei na vi na yo bosa na ngai bosa na kingani na yo tomela libele moko bosa na kingani na yo tobima mutopo moko nyonso yebisa ya mukolo ya ya yebisa ngai nyonso tu na pese kutu merci po abombeli nga ta yebisa ngai ndeko amosa bima mama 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 likambo nini na mwana mama likambo nini eh akeluka ya mukolo ya ya ngai na oto tonga kibiso mibale yo po tonga kibandeko no pana ngai ngape na tongi bandeko na ngai pai na yo comment fait-il que yo kiko bana mwana mama na nga makambo na la mukana tongo na kuta mwana mama azate akangi biloko asimi nzela akei o ka si sungi sungi na yo bi yo ba sungi sungi na nga me yo po tonga bandeko na yo ti toza ko tonga ndenge bato batonga na fami bandeko na yo po tonga bango comment fait-il que yo kiko kolo bana mwana mama na ngai olobi na yenine exactement olobi na kama kambo yo yo lo bana nga ya bibon nga ipesi kona te maneke ndeko yebisa bande kona yo oyo yo lo bapo na bango oza ya ndenge nini ya mukolo boy vraiment oloza na mulimo ko sengisa bato oza ndene mulimo wa division abi e mama ni to j'étais pas au bout de mes surprises ya ya wana ateka ya biloko na pesa ki mo baninga na ngai ndenge za la kaka te eh ndenge ni ya zo la na ngati na musala mama soki ya na musala amoni na baninga eh ndenge ni ça va poser bien eh moni pote bonga ko late na teka biloko ya teka ba bijou ya teka ka bilamba ya teka ka basaki ya ya ateka ka nyonso na ya basi na ya mibali ya ya zo ba numero telephone ya baninga na nga po zo la na nga penza na musala ya zo numero telephone ya baninga na nga ya bandi ko teka la baninga biloko ya ya soko ki ko teka biloko e pa ya baninga eloko ali boso eh niki na nga na yeba na yete aye bana ete boye bisa ete ya zaka muto zuwa boye bisa ete ki obozo ki biloko bando sele bino jalousie abi baninga na ngai misatu oyo ngala lakisiye o to sala na bango sika moko o to kangama to koma lokola bandeko ya ya bandeko tika la bango biloko mon insu abani ko bisa bango nga muna lakisiye batu mazo bisa na batona ya za muto zuwa akoyoka la bino zuwa po bo somba biloko boye bisa ete ki bosomba ki biloko boye bisa ete oya monite a monite yaya sali confiance na baninga wana yaya bana kotonga ngai leki na ye epa ya baninga wana masolo ya fami oyo etali baninga wana te yaya bana kende kotonga ngai na mona ka baninga mtozai ka bien ko benga ni komili kukuma sona bien ka baninga lobo eh bien ça va eh bien yaya panzanga sanga na baninga lobi kinga na za ndoki eh ninga na za ndoki bakanga ki ndoki na bo mwana za mutazu wa jalousie tondi na ye bokeba na ye. Donc oyo ka molimo divisé pour mieux régner yaya a divisé ngana baninga yaka bolinga na baninga na ngamisatu yaka bolinga na leki na ngai o bandu bien ka muninga muninga komika ali kukuma donc ninga sali yango asali mutu na mutu na kote na ye ayini singa na bandu aza ndoki ninga za wana fami na bango bato pasi eh hey, to bana to mucho pomoko to koko moko ya baba na mama leki na biso menenge baza bo monte biso to na benediction biso nso tuto na poto wa me bango ba ka mi bale muta bing sale kine bo moni tebo tu na etile kine bi mana nda kule kine akenda leki na kenda pwani pona kindoki nenga za wana abandoki ko frene leki na ye azo frene leki na ye leki ne banda ya azona no mkanda te pona nene frenage na ye ya wana leki na bi mina nda ku akena ya prefere akene ne ko sufri banda ki avana nda ku ya ndeko na ye ndenga ebisa ki bango ndeba baka place babo maka mutu ah mutu moko azala kaka ya kosa nini ya ko analyser makambo nda ebisi moko ebisa lobi ah ndeko na ngai biso yo mutu presenter biso ya na yo ya na yo aye awa na biloko ko teka e bozo biloko ya ya teka ka biloko presenter biso menga na ko bombela yo te tala ya na yo abenga ngai
ya na yo alobana nga boye ndenge na osomba biloko yo yeba te yo za moto zuwa oza moto keto ndenge kuto za wana oza ndoki yango na kutu preuve pour mon ko ndoki ndeko na mwasi abimina ndako asa nini akei a éviter ki ndoki ne poko kangai akozwa mukanda te ya solo wana abi mama ndenge mwimpe baninga nyoso koma ozo benga batuliko koma batu boye mba yote nyoso na kala maloba ya ya aloba ki ngomwe ke baninga nyoso tuba éviter yo menga na mona ki te to vani na ota mulai na koko éviter muninga boye te poka na yo kaki na yo kite na habite bavana na baninga boete yango na ebisi yo benga bandiko na mususu bako ebisa yo abengi baninga abenga oyo bo na o rappeler bite ko rappeler ngate na za deja o courant nyoso za na expliquer yo makambo na yoke bafongolele mutema ti tala kutu yana lo baki boye tala kutu tango bokolaka tala kutu do alobi makambo ya lokuta alobi makambo lokuta makambo na lokuta ya wana lobi akabola moninga na baninga na ye po ye azo possession ko sa nini ko banda ko teke na bango biloko na ndenge atekaka akanisi ke leki na ya ko cha ekal nzoka leki wana kutu kuzina ye yende muta presenta ki ye baninga wana paske ya ye baki bango te ye muta presenta ki ye bango baninga na ya sala kana bango na musala yenda presenta ki ye baki bango te yenda presenta ki ye baninga muta présenté yo bato okoko okay, chele sungi sungi non seulement sungi sungi okoko okay, bamakamwa mabe okoko okay, détruire nini vie ya mutu yonda benga pop sa ke mama eliani tumukilio pasi cousine na ngai mwana mama kulutu ya mukolo ake ko panza nga na musale pa na sala kana baninga apanzinga na leki na ngai mwana mama biso mwana mama na ngana papa na ngai ya mwana ngai na ekwepisa bino bandeko na ngai bandeko to yokili kambu ke ba analize nanu mituna nanu ke mutu oyo ayiko ebisanga makambo oyo pona nini aza anime na molimo nini po ayiko lobelanga makambo ya boye bande ko foko sala ka analize so mutu ebiso likambo tala mwa mwa so ayiba kike leki wana aza ka mutu ya kanda aza ka mutu koloba mingi te aza ka mutu info action tala makambo ba ebiso oli ata solana ya na ye andimi makambo kuzina ye oya lobi oli solana ya na ye mwana mama na ye ye akamata ndi makambo kuzina lobi wi makambo seza kibosola kina mutu me mutu abaki simwa pilipili na ye na mwa mungu na ye bandinga ndi bayeko ebise verite ndenge za boye sikwa yeko teka biloko abaki ke yofo ye bate yoza mutu azuwa oza mutu aketo yango fami na bine pambola mate en tout cas mwa mwa swana leli alobi yaya na ngai makile za na nzoto neza na makila na ngana bote mina mama leki ya bote mina mama kulutu metala nivo ya makambo o ya lukilinga na baninga o ya ye bakite ngam na presenta ki ba na presenta ki ye bango baninga ku tezo sala nga penza pasi mingi te po eza nango baninga ba kaka kamra da mboka mundele to kutani me mwana mama na ngana papa mwana mama na papa o ya kabolinga na ye mamela tina minute to so na bwinga mwana mama na papa na nga nano to zungela bonde kote po na makambo ya ya oyo aloba yango na iko pesa mwa conseil mukina na bandeko na vi kulinga kakocha sungi sungi te na batu oyo bauti libumu moko eza mabe makasi na vi soki moninga presente yo batu kuluka te ocha sungi sungi esika oba presente yo c'est vrai que mutu ayeba ka mutu sima ya moninga eza bongo mais soki mutu aziba relation na ye atye en jeu a présenté yo batu na ye a présenté ba relation na ye na sima nango yo ko balukela epo détourner na ba relation na ye oza plus que satan oza vraiment Caïn oza plus que satana ceux qui m'ont présenté yo camarade na ye la qui c'était camarade na ye fo comme camarade na yo na vite oza na ba camarade toza na ba ami to na ba connaissance batu o bazara molimo o yebi mutu wana te oyebi na sima moninga po moninga mutu alakisi yo obani ko kende ko kota na ba relation na ye eza mabe oza plus que satana eza malamu te soki mutu alakisi yo foko ozanga na ba limite soko yo yo tango zo kota na ba relation ya moninga me moninga kota na ba relation na yo te moninga alakisi yo batu yo ke ko kota na kati ba relation ya moninga okende ko panza ye na baningo ya alakisi yo me moninga na kote na ye atike ko kota na relation na yo ata moko te oyo za na relation omo ya atate soko yo moko mutaninga na solo pasite oyo ka sonite na vi mutazaka na ba ami ana ba camarade ana ba connaissance soki moninga la kisho moninga na ye e la kisite ke moninga na ye akomi moninga na yo e la kisite camarade na yo na fa ko mape camarade na yo ezala ka ndenge wana te
bato mitema mabe botika mitema mabe bato bezaka bisalia botika eh ngana yo ka soniki eh moto na yebi na nga ete na yebi na sima ya moto ente la présenter nga na kokoloka ki camarade na moto ndenga na te moto na yebi te ba présenter nga ko présenter alenga na sel effort na kabola bango ponga na récupérer ki camarade eh eh nga yeliane nga mona muluba wana te na kokango te na kokate pardon malamu relation za la yanga moko na saki relation mena ke ndiko zo relation mutu na die mbele relation mutu na détourner mutu pour relation comme yanga nga e jamais eloko bona ko sala ngo te na linga ka ba camarade yanga ba relation oyo nga na créer no ba relation ya mutu no ke ndiko kota na sima nango ba to boza na bizalela bongo eza malamu te siko bana ba sona misato oyo ndeko na détourner ki nyoso na ka pona ko teka biloko nyoso pona ko teka kaka biloko ayebate ke na ko teke la yo ayebate ke na yake pa na yo ayebate moza plus que satana eza malamu te poza ba relation na yo te eza ba relation ya leki na yo ye muta presente yo batu wana yo komi ko kende ko detourner moninga batu na ye eza malamu te bandeko eza bien te batu bana ba comportement ya bo il faut ko tika eza ko créer binemi pamba eza ko créer makam donc eza mabe makasi yo kuti batumi bale bazana amitié na bango yebi bango te oyi na katikati na bango osale fort fona kabolaka abato eza mabe makasi eza malamu atamukete bato nyoso bwana bizali ya bobo tika ya bizali limu malamu te komo kokola la pepongi oyebi ke ndena za bona utiku chaso ngiso ngina bato emibale ozupe mabolongo che na se obandi pe kosambe kosambela nzambe wana za kosakana na nzambe vomi o adore satan chaque jour olamuko bi satan omoninga naza mutu na yo omoninga komo nange panza makita omoninga nalinga bato bayo kana te omoninga nalinga bato balinga na te omoninga ne na opanza bato omoninga na ocha sungi sungi omoninga makamuna sala satana nga naza instrument na yo ozi komo nzambe otiki na mupanzi obandi ko louer satan oyebisi satana nga penza nazo sala musala na yo parce que bato mingi basaka makama mabe omuna kombo nzambe na munoko tangu nyonso na sambelaka na za mwasi ya mabondeli na sambelaka me eloko ezola ki sambelaka ezate lo sambo ya mutu ezali comportement comportement de la ki mutu asambelaka bible lobi il faut qu'il y ait la différence entre ceux qui prient et ceux qui ne prient pas mutu asambelaka za na posa ko tuta toloté ba yeba kana bizaleli na ye asatambolaka ndenge nini ase comportaka ndenge nini avivaka ndenge nini na baninga wana ndi mutu asambelaka bizaleli na yonde ko déterminer koza mutu ya losambo tope mutu ya losambo ti batu nyoso bwana bizaleli bo batu ebele bakabone na baninga mabala mose kufa likoloka sungu sungu ya batalibanda ba amitié kufa likoloka sungu sungu ya batalibanda et surtout yo mutu koyoka emission na ngai soko kabona na moninga po mutu moko akakoyebiso boy lukande kona yo bosolola yeba ke mutu akakoloba makambo azaka mutu ya lokuta soki ukabona na moninga na yo parce que mutu moko entela yebisako atonga kiyo asala kiyo boy boyebi mutu akenda kopanza sango batonga kiba azala ka très très donc une très mauvaise personne azala ka vraiment mauvaise parce que mutu ndengona azana mulimo wa destruction azana posa ya bokaboli azana posa ya kokabola batu alinga kosi komona batimba leba za mala mutu mais faut ko mituna kana no yo pende ko baye ko yebisa likambo bi ah mais mutu ngana yebi nanga yete na yeba ke na sima ya x ndengena detourner x ala ko lobana makambo boy usale analizo bia waza mutuma na mute mutumbi mutuma b mwa mwoso yebisinga lobina mama Melian ona zako yebisa yo mwana ya mama kulutu na ngai propre azate ya ko defa ya ko te ya mama kulutu propre donc jalousie bango lokwa ba ya poto ba monaka ke na libota bango ka ande baza na poto ngai o kaka na ye na bengi ka ande o ka moko metala ndenge akabolinga na mwana mama si le longana mwana mama na tovandi to sola tena to zonga nite likolo nani ya mkolo pona lelo to suki wana leto a samedi to kokuta na to talia na live makambo ko lobeze ebele makambo ko sola eza ebele soko zo sambela sambela na bosolo muto a sambelaka a muto a kimia muto a sambelaka aza muto ba yembela nzembo luka kimia na muto nyoso peto la mali boso na yawe na ko yebisa yo lelo tribunal nzambe koya change bomoto na yo lelo boloko na nzambe eleki makasi change bomoyi na yo lelo boloko na nzambe ezali ndeko lelo kosa makambo zo sala me mkolo na suka na esambiselo osokenda deja
Rosanga muta kosenga pardon. Pona nini kotala na sima e na divisé ba tebele ya. Na baby si ba tebele ya. Na baby si ba famille ebele ya. Na baby si ba amitié ebele ya. Moyo zonga susu sima. Oyo kosenga bolimbisi e kozala te. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzamu kalusa kumuna. Nzamba nibeshenen bana betu mons. Bisous. A tout à l'heure. Trozana ba live tout à l'heure. Merci.